Mike Kalambay, c'est un homme de Dieu. Moïse, c'est un homme de Dieu. Mais ba comportement so eya mabe, to dénoncer bino. Mike Kalambay, c'est un serviteur de Dieu. Ye kuta bali. Boba Moïse Mbiye ti sikoyo libala alingi te, libala alingi te, nini nini nayebi te, toyebi te, obala te mpo ani. Nasola ndeko na ngai, ndeko na Mike Kalambay, nayebi ke olanda ngai. Nazala te mpona kotela mpona mabe na yo to nini, na balanga vérité ndenge tokoleli. Nayebi na makambo oyo te, mais yambaka telefone so, oyambaka telefone, mais makambo oyo eza te po badésordre oyo baprépare lelo kutu, à part oyo désordre bato ebele baolingela boule eya mabe koleka yango mbala moko sans maîtrise, akamanda obimisa ba n'importe quoi. Je suis désolé envers ma sœur et ma belle sœur Peniel, hein? So mpena obeta désert bongo fona wanga nini, parce que on ne peut pas humilier l'artiste tina niveau wana. On ne peut pas aussi étaler vie privée artiste tina niveau wana ke mwana botami oyetala ye te. Site ese moko, Afrique Info avec Frank Stemay Kiyandankala, twende. Ndenge nakebisa na bato bazoloba bilo baloba, Zakari Babaso avanda na ye, akende kofinancer bato. Est ce que bakake Kofi mpe moto asalaki Zakari babotola ye carte de presse internationale na Poto? Zakari Babaso, c'est le seul journaliste oyo abandaki kosala na chaîne ya mundele na RTBF, ayi na carte de presse internationale. Kofi Olomide barando kanda ezala bon, azwa image ya feu vert, émission feu vert, alakisa mindele RTBF. Tala journaliste na bino mambasala na Congo, mambo se ebele bayebi mpe te. Kofi Olomide agwekwa na bacomportement na ye en dehors yaki musicien, aza moto ya désert, vrai moto ya désert, songisongi, conflictuel, makambo ebele, aza na makambo nyonso, bakombo nyonso kobenga ye. Mais na ki artiste musicien na ye, non, c'est un génie, mais na bacomportement na atake même parent, mambo asalaka eza ba âge na ye te. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ese moko, Afrique Info avec Frank Stemay Kiyandankala, twende. X Bas Marandura. Frank Stemay. Excellent, fidèle internaute, bon week-end à tous et à chacun. Partout vous nous suivez avec beaucoup de plaisir, hein. Merci d'être scotché et branché sur www.africainfo.net. Grand merci également à tous les amis de Franck Stemay. Éparpillés à travers le monde, nous avons encore le réel plaisir de revenir chez vous, mesdames et messieurs. Bien sûr, dans le cadre de l'émission Analyse, une émission qui change de couleur, qui change des invités, qui change des analystes. Mais aujourd'hui, nous avons encore une fois de plus un autre estimé confrère. D'ailleurs, c'est un habitué de cette émission, mais il vient à chaque fois qu'il y a des sujets à traiter sur notre bureau. Voilà pourquoi je vous présente déjà mon invité d'aujourd'hui, s'appelle Peggy Nsasa Koumounzila, le fils idéologique des Zacle Bababaso. Bonjour Peggy Nsasa. Bonjour président Franck Stemay, bonjour à tous les téléspectateurs de la dite site internet Afrique Info. Merci beaucoup de venir, Peggy. Merci. Que bato ya nyonso bacomprendre ke mbanga ye. Danger. Makambo ya danger ye. Danger. Ndeni na makambo ekende, ezomonana te. Nazali ndeko na ngai. Omoni TV oyo tosalaka, TV soso mpona succès te, parce que ngai nasali ba TV ya succès, nazwa rien, succès futa na ngai te. Tokomoni soki kosala TV ya l'art, TV ya l'art ya te kaka moni moto aoleka na TV chaque jour, chaque jour na poche eloko te, bana baolia te, eloko moko te. Ata mwana bilamba na car, loyer eza te. Aza na position te te, naso moto aza te mpona te. Nakomaki, omoni, natikaki mwa moke chronique musicale vu parmi kaka bato balingaka biso na mosala ya télévision, à l'occurrence le ministre son excellence Papini yango abendaki ngai, nazalaki na kati ya cabinet na ye, donc Nakomaki conseiller spécial en matière ya communication ya ministre ya sport et loisirs, et puis nazalaki chargé ya visibilité. Donc ba conseiller bazalaki na bongo en communication, mais conseiller spécial en matière ya visibilité. C'est bien. Peggy Nsasa, politique esungi nga na makambo ebele, naapprendre mpe mobele, mais je resterai toujours chroniqueur culturel, je resterai toujours animateur de la télé et puis tozo continuer mosala à travers bavisibilité, parce que nga vraiment moto ya visibilité. Frank Sema, eza te mamambo oboni mpoka bamouvement nasu mamamo wana te. Olingi so mama te, mais nde tosola boyebiki bato bamituna: ah, est ce que Peggy na vie na ye Zacle, ndenge tokomomona lelo? Parce que faut toloba vérité na pointo, oza fils idéologique ya Zacle Babaso, ye moto asali bino boza mwa ebele, bakeni Piana, RFI, Jean-Félix Basasal, Basasal. Quatre fois, quatre fois patron Jean-Félix Basasal, coach, coach européen. Donc bino tu bobimi na libumu ya Zacle Babaso comme état. D'ailleurs ezalaka te na presse, ye mteni makambo na ye wana kobimisa bana na kati ya presse ndeni ondire mwa vision esali mwa boye. Te, nazalaka na vie, naza toujours na vie. Omoni, nde faut yebaka naza na malanda ngulu ya Zakari te, mais kala mpena, avant tokota bachiki, totanga na baifasi, tout consort, tozalaka na nga na nga na malanda ngulu osima mwa telefone, batikolo mwa 2 minutes, toleka na TV, mais ezalaki tremplin mpo etindanga kende nakende chik. Oyo lelo nakoma Pegi oyo nga naza nango nongo lelo, nga na vie toza bien, mais sauf que na niveau ya Direct TV, je suis collaborateur. Na niveau ya Lingala Facile, je suis pigiste, donc je suis libre. Yango mona baémission na nga, mosu eleka na Direct TV, mosu eleka na Numérica, mosu eleka na Wapicom, mosusu elekaka na Canal Mercure. Eza na cadre ya kipigiste oyo nazali, mais na Lingala Facile, je suis collaborateur. Soki naza na élément, donc et collaborateur et pigiste, donc so na na élément na nga, nake kolekisa en tant que pigiste. Soki mpe naza na makambo mosusu ya kosala, kosala yango mpe bien. Très bien. Soki makambo mosusu osala, kosala yango bien, parce que awa tolingi kobenga te Zakaria na ndenge ya makambo na ye par rapport nde tozomona Zacle. Bon, mingi balobaki que non, atiki politique, mingi balobaki que non, voilà, aza congolais te, aza nationalité belge. À un moment donné, il a postulé enfin comme étant sénateur. Malheureusement, azalaki élu comme sénateur. Nous sommes ce qu'il faut analyser la réalité. Oh, Zacharie Bababaswe, oyo azali papa na yo idéologique, a traversé du côté politique. Pourquoi analyser on est eloko ozoboma Zacharie Bababaswe, mon père spirituel, eza nde vérité. Evi aza trop véridique. Oke na politique, bazalaka bongo te. Evi abetaka mpena boye, akendaka mbala moko. Donc omoni bavérité ebele Zacle aloba. Zacle aza prophète et roi, azali prophète, grand prêtre et roi. Alobaka yango, asengaka Joseph Kabila: tiela biso mwana mobali oyo, mwana Tshisekedi oyo, premier ministre, makambo ekobonga. Période wana banoluka nani bakoma premier ministre mpo ekimi ekota na mboka. Or que nzoka nde ezaka fente mavu, bazakla yebaka makambo oyo tuke. Lelo mpe chef na biso ya mboka Félix Tshilombo akobenda ebonga à travers baélection, à travers masolo oka ndenge ezala. Oyo bayebi makambo ngo nde ezolekela mona kota nango mpena na kati ya te. Bref, chez Zakari ezali temps vie ye moko alobaki akopostule te, mpo oyo aprometaki peuple na ye asali yango te. Fimbo akende obeta bango, fimbo esimba te. Ake na niveau mpe ya Sénat, na Sénat mpe corruption ya nyama kutu yosala ngulu te, esimba nango te. C'est la politique. Mais Zakari Babaso akozonga jamais journaliste, mpo ngambo na okumbela masolo. Zaki atikala politicien, ana parti politique na ye. Politique yango osalela yango? Aza na parti politique, agir, aza na parti politique. Omoni, so na parti politique opese kaka. Parti politique ebimisi député te, ni provincial. Ebele mpe ezala, eza mpe influent, malgré que aza moto opposition, mais na ndenge ya masolo parti. Zaka kama na opposition? Oh, oyeba yango te. Oh, tika boye kopedia. Azalaka moto te. Agir, parti politique oyo ezali, ezaki azali autorité morale, baza na Moïse Katumbi. Mais Zacle ye moko azalaki na ye neti neti kaka aboyi kopesa position na ye. Là, c'est le monde, eza monde ya politique. Ye moko moto apona yango. Ngai nazali kotia bapoliticien poids, mais je suis dans la culture pour promouvoir et les artistes musiciens et les hommes de culture et les politiciens aussi oyo balingi bayeba na mokili mobimba ndenge toujours tosala yango nga na yo. Très bien. Merci beaucoup, Peggy Tchassa. Toujours venu à, mais en parlant des Zacharie Bababaswe, nous avons constaté sur la toile qu'il y a eu pas mal des émissions, notamment toujours la même journaliste Noli Tambou, Balobi, Makamboyo, Koffi Olomide avivaki dans la justice française, bah, dans ces gens qui instrumentalisé na quelques têtes oyo bazalaki derrière bango, notamment Zacharie Bababaswe, oyo bandi kofinancer badanseuse pour que biso ade continue kofoncer artiste monene na mboka na biso ki Koffi Olomide. Ta réaction, parce que tozwa mpena ye moko Zacharie, mais malheureusement ana bamakambo ebele ebele, tokozwa prochainement. Comme yo ozali moto oyo ye atindi, tokoréfléchir ndenge. Ndenge nakebisa na bato bazoloba bilo baloba, Zacharie Bababaswe avanda na ye, akende kofinancer bato, afinance ata Pekin sasa, ata finance ata Direct TV te, tokota na satellite, mais ake finance bato mpona Koffi Olomide. Zacharie Bababaswe n'a rien à voir avec Koffi Olomide, je vous assure. Et puis bato tu baoloba wana, journaliste moko te na mboka oyo azala pire Koffi Olomide ndenge Zacle bazalaka na Koffi. Journaliste moko te oyo azala pire Koffi Olomide na Zacharie. Bango mibale jour bakobongisa biso, tokokufa na soni. Botika bango nde babandaki makambo na bango, basisa bango na bango. Est ce que bakake Koffi mpe moto asalaki Zacle babotola ye carte de presse internationale na Poto? Zacharie Bababaswe, c'est le seul journaliste oyo abandaki kosala na chaîne ya mundele na RTBF, ayi na carte de presse internationale. Koffi Olomide barando kanda ezala bon, azwa image ya feu vert, émission feu vert, alakisa mindele RTBF. Tala journaliste na bino mambo asala na Congo, mambo eza ebele, bayebi mpe te. Omoni nga naloba, nga na niveau na nga lelo bona na age nakomi nango na responsable oyo naza lelo, nakolinga so baguerre pampambana te, ekoapporter ngai eloko moko te, ekoaboutir biso na eloko moko te. Zacharie na Koffi esika babanda, nga na yo Frank toala te. Mpo baoyo tu baoloba bongo, est ce qu'ils ont de preuves que Zacharie moto afinance badanseuse na bato? Kasi te, kasi na information ya lokuta na ya solo, na investigation, même na renseignement, ezalaka toujours information boinforme biso. Mais je ne pense pas na comportement oyo Zaclaka nango. Oui, azalaka moto ya mbanga, azalaka moto ya boye nde balobaka, mais c'est un parent, c'est un responsable, il respecte Koffi Olomide, il respecte sa famille. Akosala eloko wana te, akosala eloko wana te. En tout cas akosala eloko wana te. Nasika bato ke bokufa na soni jour bomona Fally na Koffi na Zacle bayokani. Ouais, mais sikoyo oyebi nyonso na bato mpe bamoni moke, bakomi moke kocroire nango, parce que tomonaki émission moko, ye moko l'honorable ezalaka Bababaswe, bon, honorable honoraire, tokobenga député honoraire, asalaki na ndeko na biso Ken Mpiana na moto na biso moko Mige Niema. Batuni ye par rapport ya photo oyo Koffi Olomide akangaki na président. Ya alobi président fa keba, aokanga photo mbangu mbangu ndenge wana te na Koffi. Biloko ndenge bapropos ezalaki mpenza mwa bien mingi te, dérangeaki mpe ka ya Koffi Olomide. Ye mpe aza na bato na ye oyo badefendaka ye, aza na bato balingaka ye. Ezalaka bongo, ça n'engage que lui, ça n'engage que lui, Franck Stema. Le propos tenu, dans le propos tenu oyo mon père spirituel Zacle alobaki, ça n'engage que lui. Ngai ndenge wana mpe quelque part ezovexer l'autre camp. Etali ye moko, papa. Ye moko ayebi mpo nini alobaki bongo. Nga personnellement, photo ya Koffi na chef de l'État, namona nango normal, mais totika nde kokende kisongisongi, po wana ezali kaka non seulement kingi photo, mais ezali kisongisongi par rapport à libala ya Mida. Eza nango makambo wana te. Omoni makambo mosusu, Frank Stemai, omoni ke ebele basepelani Koffi solandi na libala ya Mida na privé nanga Kamere. Oyoka même koyemba ya Koffi, aobwaka bambwakela ebele mpo na jibe, bambwakela ebele mpo na jibe ya akende mpo na polémique kokuta na président. Ezaka omoni Koffi aluka kosoigner partout. Koffi Olomide, c'est un grand artiste et musicien. Ngai en tant que journaliste, chroniqueur de musique, nako ignorer jamais. Na Congo mpe na Afrique, bato loko bamusicien loka Koffi baza ebele te. Sur le plan artistique, moto akoboya Kofi, bakopere mille fois sans anesthésie, même place, moto akoboya Kofi aya te. Mais Kofi Olomide agwekba na bacomportement na ye en dehors ya musicien, aza moto ya désart, vrai moto ya désart, songisongi, conflictuel, makambo ebele, aza na makambo nyonso, bakombo nyonso kobenga ye. Mais na ki artiste musicien na ye, non, c'est un génie, c'est un génie oyo moto akoboya Kofi aza te. Mais na bacomportement na atake même parent, mambo asalaka eza baage na ye te, tu comprends? Donc ngai eza baréaction te, ndeko na ngai. Soki Kofi Olomide na bacomportement bien, mise moko te na Afrique akosaka na ye, to mise moko te akolobaka lobaka na Kofi. Aza respecté na musique, na musique, oui, c'est un grand artiste, moto akoboya yango aza te. Mais comportement na ye en dehors ya kimusicien, okondima te, okovanda na Kofi te. Kofi aza moto ya buzoba, vrai moto ya buzoba. Omoni, Kofi aka mpe vie nanga pire vie ya palais. Azali to azalaka? Te, alaka, parce que ngai na Kofi tosali so plus de 5 ans, 6 ans, tokutanaka te, topesaka mpe mbote te, tobenganaka mpe te. Mpona nini? Oui, parce que ye na vie nanga, parce que Zakai, c'est mon père, c'est un père spirituel. Moto oyo afingi Zacle donolere lokola afingi ngai. Mwana moko te akondima na ndako na ye ke aza bayebisi ke papa na yo aza ndoki, okondima ke bafinga papa na yo? Jamais. Donc Zakari aza mutu. Oui, bakobongisaka na bango mutu. Nakokota te, mais soki odéborde, nakoti. Ezakozala mpena omoniki papa kulutu na papa leki baoswana, obi ah, yana leki, nakota te. Omoni menake papa kulutu adéborde epa père na yo, okote papa, okote père na yo, c'est comme ça. Kofi aconseille nga baconseil mosusu atake parent, okondima te. Kofi asanga apeki, tala boye, omoni vie eza boye, vie ya boye. Mais soki Kofi abandi désart, moi aussi moto touche. Okoimagine ke Kofi abwakelanga veste ya monene à l'époque nanga wana, nandosala émission Jeudi Polémique na Numérica. Nasala émission na Kofi, esili, Kofi amatina na fenêtre: "Oh, vraiment, wapeki sasa, vraiment, petit nanga, veste eza awa, tala veste gayaka mwana nanga azali mokie. Oh, vraiment, diminution kaka quoi." Kutu Yves Abdala kutu ayaki, napesaki veste na bleu, alataka wana, vraiment quoi. Donc akabelanga veste ya monene, nakende pa tayere na oshwe, badimine ndenge akabelanga yango. Yves Abdala mpe ye badiminisaka, arevese no moninga. Kofi, c'est comme ça. Lere na buli na oh, président kitaka otyanga lare. Kofi akiti, apesanga 5 euro na miso bato, 5 euro. Période wana Kofi Olomide na basécurité babesenga nde likundi protège complet. 100 dollar ekoleka boye te, 100 euro ekoleka te, ozwi 100 ekoleka te. Il faut bamettre bakala, ayebeke bamettre bakale ngai, bamettre bakale ngai, bake bachange 100 euro, ntina tikala na ba 50 euro, ba 40 euro. Donc nayebi Kofi, nayebi Kofi ndenge afonctionnaka, mais artistiquement parlant, c'est un grand. Aujourd'hui azali relaxé na justice. Na félicité, oui, en tout cas na félicité. Omoni, souhait nanga, Kofi azongela, azonga bavoyage na ye. C'est un parent, badidi Stone, à part ke soki bana baye vacances, mais papa mpe Kofi na bana ebele, même na poto aza na bana mpe, bana droit ya omona baparent na ye. Et puis na félicité madame Akofi. Nyonso tout, nyonso tout, c'est grâce à Alia, parce que Alia, non seulement mwasi ya Kofi, mais ali conseillère juridique ya kembali na ye po aza avocate. Donc napesi mpe Alia merci. Grand prêtre mère oyo nako ignore te, vieux Dodo Frankel na yo, oyebi lenga tobeta na virambo trop mpo na ngai ya facilitation ezalaka vieux Dodo Frankenda, le grand manager, napesi mpe mbote. Donc c'est ça. Nous allons prendre le deuxième sujet, bien sûr, de cette émission. Merci. Nous pensons également à notre vieux, le Bogard de Birmingham, José Moulumba, le cœur de Béni Barcelone. Grand merci pour nyonso. Merci également à Noël Okito, Mister Uptown, Never Give Up. Grand merci pour les soutiens. Merci également à Yaouli Moucheni, le code mondial depuis Dijon. Merci beaucoup, grand frère. Grand merci également à Gauthier Mascotte, le boss idéal. Merci pour la madame de Lausanne, la maman de Ridge, Andy Louao, et n'enfant pas comme les autres. Notre vieux Gobelisha, et puis Bazé Belé, hein, Diezola, merci beaucoup pour notre soutien Diezola. Ça. Agence sérieuse, Yamboka, et ça marche bien. Sans oublier les managers, les producteurs Bimisara Mbongo, atia yango service ya mosala ya Nzambe, abeti bamusicien chrétien, mais en retour azwi neri atie concert ofele, bafuti bacachet ke nango kaka bongo. Papi Ntsasa de Las Vegas, merci beaucoup mpona basoutien. Towana na Kinawa, faut sentir vraiment moto ezosola na bonzambe. Merci mpona baconseil, grand frère, ezokende biso très bien. Merci également na bandeko à travers le monde, Alain Dinamo, l'homme aux surprises agréable, Spero Sole, monsieur le président, toza toujours ensemble. Alors, Pekin Tsasa, nayebi ke oza analyste, ndenge olobi oza journaliste, obandi mosala lelo te, otravaille na bamusicien chrétien moko pembeni ya sœur Lor Mbongo, tomonaka yo pembeni na Mama Ekalambai, bato nyonso wana ozalaka na bango, basalaka confiance comme étant attaché de presse na bango. Mais aujourd'hui tozomona sur la toile makambo ezokende mwa bien mingi te na camp ya frère na biso Mike Kalambai. Aujourd'hui oza on dirait mwasi na ye très mécontente par rapport à comportement mobali. C'est vrai qu'ils ont vie privée, mais bandeko ndenge bamédiatisele yango et comment on tournure mosusu, tu peux analyser comment par rapport à ça? Ndeko na nga Frank Semai, omoni nyonso wana, Mike Kalamba azalaki déjà combattu. Et puis Frank Semai, nazoyi soki Mike Kalambai combat na ye, bakombataka ye depuis kala. O Mike Kalambai abalaka te, o Mike Kalambai abima na tel mutu, Mike Kalambai na boye, elobama trop. Mike Kalambai labai, Mike Kalambai abali, ekomi Mike Kalambai boye na boye na boye. Là, ce sont des jaloux. Mike Kalambai aza artiste musicien moko hyper professionnel et puis c'est un chrétien. Mike Kalambai, toviva na ye très bien ba longue date. Nayebi, nayebi artiste na nga bien. Moïse Mbi ayebi lettre bando ozala ngai Moïse Mbi, Mike Kalambai, tolia badi kalemele meshe ba Mike Kalambai. Mike Kalambai nyonso ozomona wana, mwasi na ye nini eza nango, baluka babuse. Et je pense que mwasi ya Mike Kalambai, en tant que servant de Jésus-Christ, akosala eloko wana bongo te. Ntina comme songo na niveau kopublier, ekozala mpe ye te, ekozala mpe bajaloux ka bato ya ntima, bazwi photo, bazwi nini boye, bacréer mo eloko moko boye mpona kodéstabiliser ndeko na biso. Maintenant, répondre na bato bakosala bongo, ntango nyonso bozali kosala makita mpona koluka kobomisa mwana Nzambe Mike Kalamba, lokumu na ye ezomata se komata. Bopia Mike Kalamba succès lelo, esa bato bele jalousie. Mike Kalamba nyonso epe na mokonzi ya mboka, baprière banini e ata na ete tomonaka basere na biso Lor Mbongo epe na Mama Olive, na époque na bango esili. Tokomi sikoyo na époque Mike Kalamba, botika lia eza eloko te. Simbi aza te, tomonaka mwasi na ye nde eza lokuta, eza bantima. Alakisi bato ke Mike Kalamba aza na ye. Toza azorendre nous sommes des professionnels. Ndeko na ngai Frank Stemai, luka Mike Kalamba, ebenga ye. So Mike Kalamba ayambi yo na telefone te, informe bato ayambi nga na telefone te, komela na texto. Soki aréagir te, répondre kaka na TV ke Mike Kalamba aréagir te mpona dossier boye. Mosala mpe bainvestigation, oza journaliste ya mboka oyo makasi, mpe luka ozwa bainformation vérité na dossier oyo ya couple ya Mike Kalambai. Ezaka bajaloux, ezaka bajaloux. Nga kutu chance na bala na nga te. Bino bamarie mofini par kobala te, mais sikoyo te, mais sikoyo te. Bana daya bazali eloko esalaka biso boye. Libala, libala, oui, bien bon, mais bana bayali, faut kobala mwasi oyo aza korespecte banorme. Oyo bazwa chance ya kobota na Pegin Sasa, gloire à Dieu, ya bachance po bana bas'incarne na kombo ya Sasa. Mais est ce que oza korépondre na norme? Norme eza te. Yomoni ke toza boye, mambo ya libala sikoyo ozomona bato babala basala erreur? Te, basala erreur te. Bato babala, surtout bastar, surtout bavedette, basukaka kaka boye. Frank Sema, bakosomaka mo te. Frank Sema abimaki na mwasi ya bato, babimaki na sere boye, bazocréer yo poni badéstabiliser libala na yo. Yango na biso ke bato kaka ya ntima balinga badéstabiliser Mike Kalambai na foyer na ye. Mais ntango osala bongo, ntango mosusu sœur Peniel, mama azoloba eza pena vérité. Sœur Peniel, okomona nde ozwa parti pris. Je ne crois pas. Eza na liste, eza na liste te, ezali réalité, mpo ngai nayebi libota wana, nayebi famille wana. Je ne crois pas. Que sœur wana, ma belle sœur, ako se permettre, ako se donner corps et âme ye koloba ba désert na niveau ya réseaux sociaux? Je ne pense pas. Yango na biso eza kaka peut-être entourage bayoki ntima, azwi mwa photo ya Mike Kalambay na foyer na ye, acréé eloko moko boye. Nous pouvons créer plusieurs choses na net. Lelo ekomi okosala nyonso. Bakozwa elongi ya motu, bakozwa elongi na nga, batie nzoto ya moto mosusu ko epeki nzeza mutakala, bakosala yango. Soki moto alingi alingelo boule, asala désart na internet, asala désart na bafaçon nyonso. Information oyo ezobima wana, tozomona Instagram, bakomi mpena Peniel. Kasi eza Semble-t-il, ngai balinga mpe kobeta vie privée ya bato te. Ndenge bato bazopolémique sur la toile, mwana abotami, deuxième mwana abotami na États-Unis, Mike Kalambay atiaka lokolo na poto te mpo akende mwana mwana. Tout ça ezaka barumeur. Soki famille yango moko ebimisa wana libanda te, nani akota na famille babimisa wana? Bon, makambo ya mwana wana outi koloba, soki Mike Kalambay nano kende na ke te, c'est archi faux. Bayebani mwasi na mobali, basecret na bango. Et puis nayebi te, mwasi mpe peut-être azwi mwa diabo quelque part. Si réellement est vrai makambo oyo ndeko na ngai outi koloba, c'est que mwasi azwi mwa tonga de quelque part ye yango mbala moko sans maîtrise, akamando bimisa ba n'importe quoi. Je suis désolé envers ma sœur et ma belle-sœur Peniel, hein? Donc te nayebi, mais ce que moto sobeta désert fona wanga na kutu so pena obeta désert bongo fona wanga nini kutu, parce que on ne peut pas humilier l'artiste tina niveau wana. On ne peut pas aussi étaler vie privée artiste si na niveau wana ke mwana botami oyetala ye te. Artiste musicien chrétien. Papa Mike Kalambay, c'est un serviteur de Dieu. Ye kuta bali boba Moïse Mbiye ti sikoyo libala alingi te, libala alingi te, nini nini nayebi te, toyebi te, obala te mpo ya nini? Mais azela temps na ye. Temps. Oh, yo ozobala te, yo mpo obali te. Temps ozela temps te yango, mais basere ebele bana epala azoli, basere ebele epala kofutela. Tala ndeko na ngai, mona mosusu oloba oloba Moïse Mbiye na méchant na ye. Asala yo nini? C'est le problème. Omoni, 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 omoni na vie tobatama nsima Bible te. Toyebani na mboka oyo, Moïse Mbiye masala ngai, toyebani baplace oyo touta. Mais sikoyo, sikoyo kaka kobenge non, rappelle moi, c'est peki na serviteur de Dieu, serviteur de Dieu kende même vieux Mbiye ye moko akoma kolela mona bakiluti ya nakoboya ministère amen te. Obike vieux Mbiye aza parmi omoni kuna lela ministère amen fort. Cité Betel eza parmi baéglise oyo, surtout vieux Mbiye aza mutu moko oyo amarchant dans la crainte de l'Éternel. Même Mike Kalambay, même Moïse Mbiye, baza école moko ya père wana. Papa Mbiye a forma même Moïse Mbiye. C'est un bon prédicateur, c'est un bon prédicateur, mais comportement, soki yo mosali na Nzambe ya bien te na cité. Omoni mboko, ndeko na ngai, image ya kala ntango bozalaki bamasta, aza susu quand même moto ya kala te. Omoni problème na ngai, Mike Kalambay ye wana abalaki, badossier mosusu ekweyaki. Pourquoi moto akocréer suku te? Mike abalaka te, ye wana abalaki. Mwesi mbi ebala, masa azangi likonda te mpona kobala. Totikaka vie ya banzonzingi, c'est pas bon. C'est un homme de Dieu. C'est pas un homme de Dieu. So ça quel ouais, quel ouais, moto wana so ngai yo so lelo mabe na so masa osala. Mais mosala Nzambe nde monanga te. Papa, ngai mpe nakoyokana mpe na ndenge bato ebele baotala biso boye. So balusi yango komi église, obike suka na fidèle. Bato oyo ebele baotala biso, so ezali siko église, bobi kokoma mama na pasteur. Mais je respecte les hommes de Dieu. Mike Kalambay, c'est un homme de Dieu. Moïse, c'est un homme de Dieu, mais bacomportement so eya mabe, todénonce bino. Mamolobi ya Mike Kalambay, naza na bapreuve te, naza na ba na vérifie te. Yo kutu oleki nga na info, obetinga bavitesse. Mais ya Moïse Mbiye, nga nazosenga na Moïse Mbiye bala. Mpo okangisa nga monoko, okangisa bato ebele basumuka te, bala. Alobaki boye na émission ya Cynthia Kapache, ata boke na stade, botondi bafanatiques, basupporters ya Imana, ya Mazembe, ya Renaissance, ya bango tu wana basangani, bao bame mabanga, bala bala, akobala te soki Nzambe ayebisi ye te. Yo kanti stade kutu bakoki te, bongo yo mutu moko nde Kobala fo Nzambe aloba? Oui. Etika bosala masumu ti. Etika bosala. Isabelle Peggy Nsasa. Mais Peggy, pour te clore, bien sûr, toza na ebele, il faut sala na dossier oyo, okopesa conseil nini? Parce que oyo nayambi yo mpo nayebi kozalaka mingimingi proche ya bato wana, osololaka na bango et puis oza journaliste d'investigation. Parce que Mike Kalamba ye moko, en tout cas na ndimi te, numéro ya téléphone eza wana, azoyamba téléphone te. Des fois eza na ndeko na ngai yango wana, ndeko na ngai Mike Kalamba, nasola ndeko na ngai, ndeko na Mike Kalamba, nayebi ke olanda ngai. Nazala te mpona kotela na mabe na yo to nini, na nanga vérité. Ndenge tokoleli, nayebi na makambo oyo te. Nayebi ke bajaloux ebele baza na mokili, bakocombattre yo, mais les jaloux de Mike Kalamba, ils vont maigrir. Mais yambaka téléphone, so oyambaka téléphone, mais makambo eza te po badésordre oyo baopréparé lelo kutu, à part oyo désordre oyo bato ebele baolingela boule eya mabe koleka. Donc yambaka téléphone, même si okoréagir te, même si okoleka na TV te, ozalaka na réponse moko bien, solana na presque bandeko nanga oyo wana eza bajaloux, c'est tout. Parce que na journalisme, soki mpe oboyi koyamba téléphone, eza information. Ndenge oboyi koyamba ndeko na ngai Frank Sema na téléphone, eza information. Ngai mpe même kutu biso ezala un mois, 2 mois apo yamba nga bureau, moto ozoyamba ngo na junior CTT, moto azoyamba nga. Ipaka na bureau? Oui, na bureau junior CTT yamba peki président. Makambo Mike Kalamba ekutaka tosala awa, bamusicien chrétien bebele babeti union, nga nangi natya mutu nanga poids, mais mutu mosusu ayambi nga peki président na bi rappel mila, après aza na réunion, amoni yango normal. Mais bato mosusu basepela makambo wana te, nzita balie te. Non, eza nango wana cope eya cope na nga te. Nayebi mambo ebandaleki te, nasikono nayebi te oyo alie te, etali ye, azela tour na ye, eyebi créneau. Mais oui. Baninga fo pakola bango. Papa, nalobi boye, eza cope ya mutu, eza cope na ye na ye moko. Neti yo leko okotisa na bacope na yo, nga nalanda lelo tina ni o mpona lete, maintenant ndimaka mpe lenge nazwaka ata 100 francs. Nous sommes à la fin, peut-être okosola ndeni, parce que toloba mwa musique moke mpe nano yo, bien que obima moka na monde yango, bato bazo réclamer yo na mwa chronique musicale. Naza koannonce na bana monde entier: Pekin Sasa de retour avec force en Afrique Info avec le président Frank Stemay, mon ami personnel. Ntango Nzambe apesaka mfula ya mutu, tokoyinokaka yango te. Na moto ambanga na danger na solo oyo nana mosika, nana mosika, parce que vi makambo ebele. Nazozonga avec force, bémission ya danger, ya kanda, ya investigation na kati Afrique Info. Na kati Afrique Info bozozwa sikoyo bémission ya investigation, bémission olobaka donc émission sans invité, mais mbanga na mbanga na mbanga, 150 000 vues. Oh. Yo koyamba na mutu, mais sans impact, mais nga nga moko mbanga na mbanga na mbanga. Kala mingi te, masolo oyo apale na ngai, omoni vita esalanga mpasi. Frank Semai, yo mutu oza na don ya kosala chaîne te, ya kosala site te, oteka mpe na bakolaba te, olingi osalaka chaîne, bachaîne ya ba 200 200 abonné. Ah papa, fo ndima mutu, félicitation ndeko na ngai. Merci beaucoup. Donc kala mingi te, nazonga na masolo na kati Afrique Info. Napesi mbote na bato tu balanda ngai, en commençant par l'ingénieur Jal Kikita, bon séjour à Kinshasa. Nakobosanaka te Papi Nsasa, big boss, Prés Adonai avec impact. Nakobosanaka te Aimé Malombo, kanda ya mbongo, poche izoba, maboko pete, moto abanda kokaba depuis na ntango baflama yango yango libanga eleki salaire. Nakobosanaka yo jamais. Nakobosanaka te mama Claire Mabela, merci beaucoup na koli wana mwasi babi sasa. Claire Mabela ye vraiment, ye vraiment quoi. Ntango nabwaki boye mbala momoni code mama okosi mwasi, ah, vraiment quoi. Bana tu napesi bango, et puis Junior Tunga. Nakobosanaka te JC Kivudi, mokonzi ya bacasino kala mingi te na Kinshasa, bacasino ya danger grâce à JC Kivudi. Nakobosanaka jamais Bamarte Masiala na kati ya Lausanne, bisous à toi. Nakobosanaka te Angèle Malaika, la taille prophétique, nakobosanaka yo te, nakobosana mpe te. Napesi vraiment mbote mbote na papi na Jean-Pierre Tsasa, Fifi Tsasa na Londres, bagrand frère, bagrand sœur, Zeka Luzeka prêtre, nakobosana yo te. Chims Kabengele, boza vraiment ebele. Oyo eza émission mabanga te, mais eza émission ya baanalyse, émission ya eza te kosali mabanga mabanga. Info eza te, oyo eza Afrique Info. Faut pesaka info pour Afrique comprendre, mokili comprendre. Merci beaucoup, Frank Semai. Merci Pegin Teza na garder pour osala des annonces. Oui. Obeta biso na kumunzila ndenge Ah, yoka. Mpe na ya Roger Kinkani, père double, papa sans chéri. Merci beaucoup Willy Caps Kinkela. Yebisa papa papa, papa nani? Papa sans chéri. Yebisa papa sans chéri. Aire moko mpe esalaka bien Pekin Sasa ye boye mwa. Mais kaka ye mo papa sans chéri, tomoni kaka ye moko, kaka savoka, kaka yanga, kaka ye moko, kaka ye monoso, ye moko tolia et puis apesi mokongo. Ah, vraiment quoi, papa sans chéri. Kinkani. Ya Roger Kinkani. Dr Kinkani. Ya Charlie Kinkani, donc voilà. Famille Kinkani eza famille moko noble, eza famille bampavala te, eza bafamille oyo eza bafamille moko patrimoine, eza bafamille moko bakola mpe pauvreté. Merci à Roger parce qu'après émission mo eloko na poche ekoti et ça fait bien. Merci beaucoup. Surtout idéologie ya Titi ya Roger ndakaka nango toujours boniere. Merci beaucoup également notre maman Mazen Nzongo depuis quelque part, grand merci. Merci également à bandeko à travers le monde, bonheur biso boza tellement ebele. Alors nayebi ki bakombo mosusu oyo échappé biso, mais Franchement, pardon, likambo na kaka na émission nalukai nga nga makambo. Bandeko nanga, nafingaka Moïse Mbiye te. Bandeko nanga, eza kaka vérité. Pardon, bangi badiaboliser nga na artiste na ngai. Artiste nani? Bébé Souza. Souci na ngai, Souza azongela époque oyo azalaka nango, azongela impact. Namoni mpo na ngai Moïse Mbiye azolinga aboma carrière ya mwana mwasi wana. Moïse Mbiye, c'est parmi bato oyo bazalaka na mwana wana. Ntango na bi mwana wana soko bato mosusu na sœur, sœur na ngai Bébé Souza, petite sœur propre, sœur Bébé, sœur Souza, moto akofulo na mboka koleka ngai te. Mabe kaka mpo nakapede te, mabe mpe kaka mpo na nagwa te, mais na mbanga na ngai na koconvaincre mokili e comprendre mamu na oloba, bakotya likonda mpo émerger. Comment ekosalaka yo oza na bamoyen, leki na yo, sœur na yo azoparticipe na bavocaux na baalbum mpo na kopropulse ye, c'est pas un problème. Nayoki jaloux, nayoki ntima ndenge sœur Souza album na ye ti sikoyo ezobima te. Nayoki ntima ndenge Moïse Mbiye afuli sœur mosusu, olafula nanu Bébé Souza oyo babanda na ye kala. Nga esalangaki nga naboyi na nga, nayoki ntima. Et puis so ozwi sœur wana, sœur soki nani wana, otie nanu na Souza, Souza akolia ye na voix, akolia ye na composition, akolia ye n'importe, akosala succès, akosala succès nsima ya Moïse Mbiye. Po qu'on veuille ou pas, Moïse Mbiye na nkunga ana impact, Moïse Mbiye ana makila ya baleader, Moïse Mbiye ana makila ya impact, Moïse Mbiye arataka te. Wana komboya yango te, naboyi Moïse Mbiye te. Moïse Mbiye, même na niveau ya label, même na niveau ya nkunga, même na niveau ya impact, malgré que Mike Kalamba aleki Moïse Mbiye na bacomposition, mais na makambo mosusu, na bavitesse mosusu, Moïse Mbiye adanse na ndenge na ye. Mais souhait na ngai ezali ke sœur Souza asala album yango. Moni nayesi bapapi Tiasa, bokota makambo oyo, botika kokotela ngai conflit, baguerre na sœur na ngai Souza. C'est ma petite sœur oyo ngai tosolola na papa babota ye, oyo akota na se mabele o ngai na tosolola bapacte, ngai na tosinya na boyebi te. Je suis dans l'obligation ntina dernier souffle na ngai natya mwana mwasi wana poids pour sœur Souza. Soki azongi na marché, sœur moko te akotelema na sœur Souza. Nayebisi yo, Frank Semai, kanga data lelo. Mabe kaka nde le gens interprète mal. Mpo nini Afrique Info ediffuse, Afrique Info esali? Bozala bajaloux na ngai te, na moto ya motu te. Naza pene te mpona kofinga bato. Je ne peux pas passer à la télé pour insulter les gens. Je suis un homme bien éduqué et je suis responsable. Oyo babenganga kala mingi te. Merci beaucoup. Nazoya, Frank Semaya, nazoya. Merci beaucoup, merci Pegin Sasa. Alors, tokomi na suka, bandeko. Merci Chaton Kolo, l'artiste, bientôt un single qui sera mis sur le marché du disque et bien sûr avec Château Randin Kolo. Frère Jérémy mpe foyamba, frère Jérémy. Frère Jérémy Toyamba ye. Alors, Prince, na tikeli autant osala biso des annonces. Bato na solo, bato na solo, bozonga bato. Bana poto oyo, Pegin Sasa, kala mingi te masolo esi evandi. Afrique Info esili bafaire. Donc oyo ezali plan na biso, ezali bord na biso, mais mosala nde liboso, mbanga moke. Bato na soloka, bozonga bato. Bato ebele bango triche style oyo ngambo na bandaka yango mokala komi nzela. Bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyanda Nkala, twende X Bas.